kwa Satana utusisi korowiza eminuketo kwange vangido enzamya kenda wiza kadi tuzungulu kwa Satana utusisi korowiza eminuketo kwange vangido pavena wakakako ndunalenda kutumvuluza mwela mitividiswado kwa Satana benido enzambya moyo wiza utuyandala domu vitezi eto vuvu vingado pangeye mukutu sundisa mu vitezi enzambya moyo wiza utuyandala domu vitezi eto vuvu vingado pangeye mukutu sundisa mu vitezi kavena wakakaku ndunalenda kutumvuluza mwela mitividiswado kwa Satana benido na caméra kuna. Eh bon papa là ça. Papa nan le quotidien. Ah d'accord. Mais nataka YouTube. Nimeiba. Na papa au bana. Ndio yoka. Unaenda ni ngomba kitoko ya boli mosana. Pesa mobile na yo maboko. Opese kimia mama. Kukumba papa za weza munene. Ya nganga nzambe. Donc l'émission qui m'a basé à Kimia comme bana ça kati kuna ana posa ya Kimia donc yo kana Kimia na mama donc soki papa ça musala tata nzambe esengeli yo mo pesa ye mabo donc parce que Kimia landa pesa te maye patele ba kosa ba te kozala donc yo mtoko tsaye Kimia boye pa pesa biso Kimia tuzungulu kwa Satana
Puto sisi korowiza Eminu keto kwange vangido Enzamya kenda wiza Kadi tuzungulu kwa satana Puto sisi korowiza Eminu keto kwange vangido Pavena wakakako ukende musala, ukende koteka, mwana ko yepi. Kuna na 12 princesses, mama lobeli biso makambo pale, alobeli sumu ya kanda. 12 princesses lobi na biso, okombe ya moninga na yo likambo te, kozala na kanda te. Kanda eza elema oyo pengana na molimo mosantu, kati na biso bato. Epai na biso, tolaka ndako ya Nzambe na ba conflit. Matthieu 5, 23 elobi, ntango ozokende ndako ya Nzambe tala nani. Soki mitalo mwenye tozana likambo ezokokangisa yo vanda tika silisa na likambo wana. Biso forme matala makonde lide toye na makonde libo. Eza pe na mutu, eza pe na bato oyo aza na problème na mutu me yo bokondela. Makonde lipo ozokotumisa Nzambe salisanga mama mwilu pesanga. Me yo motema eza nani ekokonga toza na conflit na mutu eske mama mwilu akopesa yo. Mama yako loba likambo ya eko mo bolumbu. Anobeli mibeko mibane kanda na bolumbu. Tunde ko lobela yango mikolo. Soki bato baleki liboso bazo kolobela likambo bazozongela. Eli ko lobete Nzambe ko inspire bate iseke makambo na tozosala yango. Mobeko ya kosukola bolumbu yango kaka ezozongela kaka na place oyo. Oyo komi lokola 4 mercredi batei bazoleka na 12 princesses bazolobela kaka likambo ya bolumbu kosukola bolumbu. Seke tozosalela yango na bandako ya Nzambe azokoinspire batei mpo balobelaka yango. Tolobaki yango topesaki lisolo ya mama Sielo oyo akendaka kokwela na kasa de pan na nsima ya kolonga mibeko na ye nyonso me na negligence ya kosukola bolumbu akweyaki. Nzambe amoni ye bolumbu na molimo akokaki kobikisa ye te akufaki. Tawuti kolobela lisumu ya David ndenge papa evangeliste awuti koloba na biso awa. David soki abongolaki mwasi oyo azalaki ya mosali na ye akoma mwasi na ye mpona kosukola bolumbu. Azalaki kosukola bolumbu amonaki nzoto na ye asumukaki. Yango conséquence esalaki ete babalana babotana mwana wana mpe na suka aleka na etumba ya kokufa. Baoyo bazomona biso bolumbu na biso nzoto na biso tokomi bango mbala boni kuna na mokanda ya masese mateya ya mama anguru alobeli bana na ye ya basi bamama mpa ya bana na ye elongi ekosaka kitoko esilaka. Bobeli mwasi oyo atosaka Yawe moto bakoki kokumisa. Alobi elongi ekosaka kitoko esilaka. Bobeli mwasi oyo atosaka Yawe ye wana kaka bakoki kokumisa. Lokola azalaka molende akoki kosala lifuta ata mokete epai ya Nzambe. Vile mobimba esengeli bakumisa misala na ye. Lite yango ezalaki très profond. Mama nguru ateli bana na ye ya basi. Bomikosa na bino te. Biso toza bilenge, biso toza kitoko. Kitoko wana bino bozoko mitia, bozoko mikumisa, bozoko sepela na yango. Lobi ekosila.
malamu botosa nzambe po bakumisa bino kasi bomityana esika ya kitoko te bomisalela kibomoto te botyana esika ya nzambe mpo lobi bakumisa moko te vi mobimba bato nyonso alobi ngai lokola nazalaki molende bino mpe kozala molende ngai lokola nazalaki na volonté nazalaki na couvert nyonso oyo nga nazalaki na yango bino mpe kozala na yango nga naza molende na misala ya mama kwi na etinda ya mama kwi to naza molende kaka na kombo ya mama kwi mpo na koza babenganga mama kwi mpe kaka bakotelemisa baloba mama kwi telema na telemi na vi lokumu lokumu yango nazozwa kokumisa oyo bakokumisanga mama kwi mokolo na bakosepela bamama tokeba en plein oyo ekomi na kati ya lingoma oyo tolinga te lobi tolobaka na monoko nga nazalaka mosali ya mama mwini nga pena mama ya biso lolenge yazali tosala molende tosala na volonté likambo yango tokomisa yango tina suka mpo mama mwinu asepela na biso tosuki boye na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen tosengi na mama akosala secrétaire aleka